Déranger ba corps du Christ nyonso. Tomoni prophète Denis aye ko clarifier en tout cas prophétie na ye par rapport à Maman Blanche. Wana prophète Denis mutala na olanda ye. Alobi ke non, pasteur Marceline ye mo mutu atie mwasi na ye na erreur. Kotika mwasi na ye oyo wapi aza pasteur, aza mosala ya Nzambe, kotika mwasi na ye bakende kosala ye baopération ya nzoto pour que mama azonga mwa elenge. Ke no, mosala ya Nzambe oyi kocorriger Nzambe te, ndeni yo kotinda mwasi na yo asala bongo, yango ememi mama Blanche aujourd'hui na wana, selon badires ya prophète Denis Lessie. Église ya Congo ememeli Congo lelo, nakokoloba baproblème ebele. C'est ça ce qui tue l'église de mon pays, c'est ça ce qui tue l'église lelo. Eza na problème, eza cause ya biloko wana. Bapapa faut basunga biso ya koyeba nanu bango moko kose respecter et puis barespecter biso, eza très important. En deux fois, personnellement, je peux dire que ça fait mal. Ça fait mal de voir babiloko nyonso oyo tozomona lelo. Toloba nini? Est-ce que aujourd'hui prophète Denis Lessie azali moko ya oyo kana te Congo mpe toyei kotiela motema par rapport à baprophétie na ye oyo ekomi kokokisama? Mais le problème en eza, la Bible dit ceci: ne méprisez pas la prophétie, mais examinez-les. Donc que chacun de nous examine si la prophétie source. Donc quand la Bible dit que examiner, alingaka yebisa biso nini? Il faut toluka toyeba source prophétique wana euti wapi. Biloko moto azopose kotala pasteur Moïse Mbiye aujourd'hui na kotala pasteur Mike Kalamba, parce qu'aujourd'hui ekomi bongo, bato bongo koloba mingi pasteur Mike koto pasteur Moïse Mbiye. Donc bakotisi ki groupe moko boye, donc koto bagaulois, koto ba warrior. Est ce que bokabwani, nabenga yango bongo, na bokabwani et que non, na ngambo oyo bato basala bango balingaka pasteur Moïse Mbiye, ngambo bango balingaka pasteur Mike Kalamba? Olobi eloko nini église ya Congo ememeli Congo? Église ya Congo ememeli Congo, bato mpe bakomi baincrédule à cause ya église ya Congo. Lorsqu'on parle de l'église, on voit premièrement, ce sont des hommes de Dieu. Lelo respect ya sacré eza te. Ok, Imak Makengo. Respect ya sacré eza te. Kanda manière ya korépliquer, vous savez que lelo okoki kotondisa na Congo, ekomi soka motu azwi baverset biblique ebele, alongoli respect na baene, alongoli respect na baninga. Kozala na baécriture, Bible ezoyebisa biso te tokóma baimpoli. Lelo alira bachrétien, basali ya Nzambe oyo bayembaka li baokendela yango, eza plus dur encore par rapport à bamusicien profane. Komona peut-être entrée ya pasteur Moïse Mbiye na concert na ye ya Stade de Martyr, balobi entrée wana ezali entrée moko obscure, donc entrée moko ya bato ya molili, mais bamemi yango na kati ya ecclésia. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6 4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune de Ngaliema, à Kinshasa. Le courage n'a pas d'âge, c'est là toute personne qui nous regarde à ce moment, c'est votre journaliste d'investigation Enoch Binta. Bozali tellement ebele owapi bozelaka bongo basango na biso, owapi toyaka toujours wana pour que tosombi même atali baactualité ya mboka na biso, des émissions religieuses, culturelles. En tout cas, tozalaka toujours wana mpona torépondre bademande na bino batéléspectateur. Boza tellement partout dans le monde, merci beaucoup na bandeko ya France, merci bandeko ya Belgique, merci en tout cas bandeko ya Dubaï, merci beaucoup pour votre accueil. Boyambaki ngai tellement bien, bandeko ya Dubaï, bandeko ya Brazzaville, pour bientôt je serai là, bandeko ya Soudaf, en tout cas bientôt encore. Je serai là-bas na Sudaf, hein. Merci beaucoup. Na ba appel na bino. Actualité ekweli biso o wapi ba prophétie epesami mwa trop. Bato bakoloba par rapport ya ba prophétie, bato bakoloba par rapport ya ba vie ya ba prophète na vie ya ba pasteur aujourd'hui na mboka na biso République démocratique du Congo. Bobengaki nga bikeno te nok obandeki komela biso prophète moko abandeki koloba très bien, mais akenda wapi? Na bino naluka nanu prophète azali, mais naluka ye nanu et tout. Et aujourd'hui, mesdames et messieurs, très chers internautes, aujourd'hui j'ai reçu pour vous prophète Jordan Ezara, une personne qui réfléchit à la hauteur, exactement, une tête bien faite naende. En tout cas akosombi matali ba question nanga pour qu'asembola ba question d'actualité nyonso tout na mokolo ya lelo. Prophète, bonjour. Bonjour ndeko Enoch. Bonne santé? Kimia ezali par la grâce de Dieu, Nzambe osala grâce, ça va vraiment. Très bien, bien, pasteur. Merci, merci beaucoup, et vous aussi. Merci. Ah, ngai kutu te, yo nde aujourd'hui soki naotala ba différence nini omonaka peut-être habillement ya à l'époque ya ba pasteur, ba papa Adina Bala ba, hein, ba natanga vraiment Adina Bala et aujourd'hui ba prophète ya lelo, donc okomona différence ya tenue en fait. Bon. Est-ce que modernisation ekota mpe na ecclesia ou ndenge nini? Bon, problème eza ya modernisation te, mais eza problème kaka ke oyo Nzambe apesi okoki kolata, mais ezala d'une manière oyo kochoquer te, koléser bato te, kozangisa bato kimia te. C'est surtout ça. Et à l'époque, on savait bien oyo bandaki komonana mpona bango, yango mpe babandaki kolata. Biso mpe oyo ezomonana, yango nde mpe toza kolata. Donc la sape dans l'église? Bon, pas trop, mais c'est juste être propre, parce que Nzambe balingaka saleté te. Nzambe alingaka saleté te. Prophète Jordan, boni makambo ekokende ni? Ça fait un bon temps na ozwa osusu te. Vraiment, vraiment, makambo nyonso ezokende malamu. Yo Dubai elekaki mingi, badéplacement tozali, par la grâce de Dieu, Nzambe azosala grâce. Nzambe azosala. Baprogramme eza nini na ecclesia? Je préfère si on peut commencer par la prière, ça va nous aider vraiment. Sans problème, prophète. À bien dérouler notre programme. Seigneur, merci pour la faveur osali biso ya kozala présent dans ta présence. Totiki moment oyo na maboko na yo Nzambe, tolingi orégner, zala na biso début jusqu'à la fin ya émission na biso. Gloire ezonga likolo na kombo na yo, ya Satana tocontre yango dans le nom de Jésus. Zala Nzambe na centre ya chrétien na biso du début jusqu'à la fin. Na béni baauditeur nyonso bazolanda biso de partout, bazala babénéficiaire ya émission oyo. Émission oyo ebénir mpe consoler et restaurer mitema ya bao bazalaki blessé dans le nom de Jésus. Tobondeli oza mosantu, amen. Amen. Merci. Basango ya ecclesia? Basango ecclesia eza malamu. Toza koprépare activité moko toza nango e kobanda biso kobanda le 25. Le 25 juin? Le 25 juin kino le 29 juin. Donc le 29, le 25 au 28 tozala na milulu a na kati ya église et le 29 nde on va clôturer ça en plein air. Ekozala na forêt awa na centre moko ya prière awa, tokozala en plein air. Le 29 nde on va clôturer. Donc baprogramme phare toza nango na mois de juin, c'est juste ça. Alors peut-être soki mutu aza na besoin aya mauta ya mosika, oyi kocontacte ndeni pour kaya? Oui, moto nyonso aza mosika oyo alingi aya, soki akomi na pompage juste na se ya saut mouton, akozwa bamoto ezokende na direction ya Kimbwala. Ouais, abisi motard kitianga kaka na église oyo eza na Dodan. Donc na de Dodan, donc devant l'église, référence eza kaka Dodan, école ya générale eza en face, église eza en face. Donc du mardi au vendredi tozobanda yango à partir ya 16h30 ti 19h et le samedi tokozala wana à partir à 7h jusqu'à à 13h. Là, c'est pour le mardi. Il n'y a pas un numéro pour kobenga, peut-être na kobenga appel, c'est pas WhatsApp? Ben ouais, mon numéro principal, 04 099 67 63 693 080 099. 67 63 693. Imak, tu vas m'aider en tout cas tu as numéro na ce numéro ya prophète Jordan. Alors prophète, lelo ntango okotala ecclesia, baecclesia mboka na biso, okomona yango, okotala yango lolenge nini? Bon, na miso en deux fois ça fait mal, en deux fois, parce que esika mabe ezali, esika mabe ekoti, malamu ezangi te. Donc je crois que en deux fois ça fait mal, en deux fois ça fait aussi bien, parce que malamu mpe ezali oyo ke tozomona, ya mabe mpe ezali oyo tozokomona. Église ya Congo ememeli Congo nini jusque là? Église ya Congo ememeli Congo lelo, nakokoloba baproblème ebele. Église ya Congo ememeli Congo babitumba de part et d'autre. Église ya Congo ememeli lelo Congo badivision na bafamille. Église ya Congo ememeli lelo Congo bafaser ebele na Congo. Oh. Ainsi de suite. Donc église bafaser na nini, prophète? Mais je te dis franc, parce que lelo soki okei même komona bashege lelo bakokanga bakuluna, bamisusu baza bakuluna, bakóma bakuluna par contre à cause ya baéglise, parce que lorsque akei na église, bamemi ye, balobi aza ndoki. Église equalifie aza ndoki. Église oyo equalifie ndoki, incapable de faire la délivrance na moto wana, elobi ase retrouve aza na balabala. Mais na ntango akomi na balabala, asungi Kongo na nini? Lobi asimbi richette, lobi ayibi, ainsi de suite. Yango nalobi ke église esungi lelo mpe Congo ekóma na bakuluna ebele, parce que soki okiti awa na biso na se awa, na pont oyo eza awa, otuni, bakoyebisa yo ke moto asilisi kuluna awa na quartier oyo, soki baza sincère, bato tout le monde témoigne ça, que c'est le prophète Jordan. Mais nasilisi yango ndenge nini? C'est la manière donc tokota na entretien pour maîtriser tous ces enfants là ya kofaire voir bango. Bamisusu bakóma bafrère, bamisusu tolukeli bango ce qu'il faut faire na oyo Nzambe apesaka biso. Et c'est ça le rôle de l'église aussi, comment l'église ekoki mpe kocontribue mpona kopesa mpe kimia mpe kosunga ata mokonzi ya mboka, ata na mwana ndambo ya likanisi ya kimia na mwa basecteur mosusu, parce que bisika mosusu président kokoma te. Mais l'église eza lelo, baéglise toloba eza éparpillé partout. Il y a des églises, église eza na bacoin nyonso na mboka, mais église ezosunga mboka te na totalité. Même na Est, église ezosunga mboka te. Yango nalobi ke église ezopesa mwa pasi, mais église ezopesa mpe mwa esengo. Esengo nango eza kote nini? Esengo nango ezali ya liboso, j'ai béni Dieu parce que ça fait beaucoup de temps et première fois ya komona na vie na nga ke un chantre chrétien abeti concert na Stade de Martyr, abeti concert na Zénith de Paris, abeti concert na stade de Lubumbashi plein. Et on a béni Dieu parce que ça fait partie na moko ya réussite, ya grandeur. Et moi je dis aussi l'église eza moko bien, parce que na ngambo na biso eza na bato bazobongola mpe mitema, bazondima Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na bango. Et ntango nyonso tozomona yango, tozotémoigne ke réellement Nzambe mpe azosala. Nzambe azosala. Motangeli moko wana eza très capital. Lobi peut-être que non, chantre abeti concert et tout, abeti na Stade de Martyr na Lubumbashi. Là, c'est le pasteur Moïse Mbiye exactement. Mais après concert wana, elobami mwa ebele, hein, tolandi baprophétie mosusu epesama avant, tolandi baprophétie mosusu oyo elobami peut-être avant concert. Ngai alandi prophète moko koloba ete que non, lelo alira bachrétien, basali ya Nzambe oyo bayembaka li baokendela yango eza plus dur encore par rapport à bamusicien profane. Komona peut-être entrée ya pasteur Moïse Mbiye na concert na ye ya Stade de Martyr, balobi entrée wana ezali entrée moko obscure, donc entrée moko ya bato ya molili, mais bamemi yango na kati ya ecclesia. Est-ce que ntango otalaki baimage ya bongo, ntango okotala bandeko na yo baprophète, bandeko na yo basala ya Nzambe koloba bongo, analyse nini okosala par rapport yango? Vraiment, merci beaucoup, ndeko Enoch. Je pense que premièrement, je vous aime beaucoup. Et par contre, il y a grandeur oyo oza nango mpe na intelligence ozalaka nango. Voilà pourquoi j'allais souhaiter qu'avant tobanda émission, tobondela. Eza mpo nga na respecte yo tant que journaliste na nga, et puis yo mpo respecte nga tant que serviteur de invité na yo, en tant que serviteur de Dieu. Et vous savez, Na osepela mingi tosolaka trop Bible te, parce que lelo défaut ezali avec les hommes de Dieu, avec oyo nyonso bazolekaleka, balingi koprésenter trop ba écriture ou soit ba verset biblique, ainsi de suite, sans le savoir que sans l'esprit et sans l'intelligence, ba lecture nyonso, la Bible oyo okoexpliquer yango avec ekozala na sens te. Donc ça dit quoi? Ntango naolinga naloba, me ntango nazolinga naleka liboso naloba, il faut nayeba nini oyo nazoloba ekosala nini, combien de gens bakobénéficier na après émission oyo, eloko nini émission ekoki apporter après. Et par là, il faut yeba ke tokozala animé kaka na écriture te, il faut l'intelligence, il faut que l'esprit eya mpe koaccompagner mission par rapport ya maloba oyo tozoloba mpo ekotikala. Eza très important. En deux fois, personnellement, je peux dire que ça fait mal. Ça fait mal de voir babiloko nyonso oyo tozomona lelo, basakoli nyonso tozomona lelo, parce que soki je fais à peu près, je te dis, plus de 10 ans dans les prophétiques, mais soki napesi yo nzela, oza na cameraman na yo, tambwisa caméra na yo na contrôle, ozali awa, bayebisa yo bakanganga nanu te, nakabola nanu famille te. Tu sais que c'était le mercredi, j'ai témoigné à l'église. Église La Pierre Angulaire a totalisé 9 ans d'existence. Mais tu peux être sûr que depuis 9 ans, nanu nakunda mwana ya église te. Kokunda na sens que église ekufeli membre ya église. Nanu nakufela mwana ya église te. Ici, toza kosala assise, il y a plus de 200 personnes. Elingi koloba te ke mpo naza digne, non. Parce que c'est Dieu qui gère tout. Mais c'est juste pour te faire voir que non, on a un peu l'expérience na makambo dans les prophétiques. Donc, eloko na maîtriser te, nakoki kolinga naloba yango te mpo naloba. Je pense que le pasteur asali stade, nalobi mpe na cité mpe Zénith de Paris ya pasteur Mike Kalamba, parce que bango tout. On va en parler en tout cas, pasteur Mike Kalamba et pasteur Moïse. Bazosala fierté ya mboka na biso. Et je pense que pasteur tout ça, la conférence de presse moko a expliqué qu'ici l'entrée. Donc c'est-à-dire quoi? Pour mutu à comprendre montre oyo ya kitoko, namoni montre eza très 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 kitoko, nasepeli nango, kopesanga yango te, Nzambe amata lisusu vraiment, pour que to comprendre que pasteur akotaki boye, moto akoki kozala mieux placé ya koexpliquer yango ke montre oyo nasombaki yango na Dubai, mpo wana naomona fo eza ya Dubai, mpo awa nandimi te kozala eza kaka yo moko. Papa Enok nde oza mieux placé ya koloba ke non, montre omoni boye, nasombaki yango na Dubai, omoni bracelet nalati oyo, ndeko boye nde moto apesaki nga, ou soit nasombaki yango place boye. Donc c'est à dire, à la place ke biso tolobela, toimaginer selon nous, tokokota na baerreur et puis tokodéraper, tokobima, parce que pensée oyo ya ye, pensée, makanisi mpe réalité ya situation wana, moto aza mieux placé ayebi yango eza kaka ye moko. Et raison pour laquelle ntango olobaki qu'est-ce que l'église ememi lelo, église ememi biso na bapensée kaka lelo na église na kala. Mon frère, je te jure, comme nous tozoyamba Kristo, bandi Nzambe, tosala Nzambe, même temps tozosala no Nzambe, toza na ba 2007, toza na ba 2008, ezalaki bamona oyo na frère botambola sans arrière pensée. Mais lelo ekomi kaka so amoni mwana mobali na mwana mwasi, déjà moto abandi osala baanalyse na ndenge na ye, c'est que baza mwasi na mobali. Donc lelo église ememeli biso bapensée, tozokanisa place oyo il faudrait pas tokanisa. Donc eza eloko mosusu, fo totika yango ndenge wana. Otiki ke oyo eza montre, mais okomona moto abandi koluka akota na badétail, koma alati bague wana, bague wana eko eza na signe ya Versace, seke eza bamontre na ye. Non, là par là, moi je peux dire que non, en réalité, pour moi, j'étais béni de voir que les gens badéplacer, batiki ndako, baye mpo na concert. Toyebaka bato basalaka baconcert oyo bato bazalaka mposa bakende, il faut ezala Werrason, faut ezala JB Mpiana, ezala Héritier, ezala Kofi. Mais lelo tokóma omona ke non, bato na Nzambe, bana na Nzambe. Yango mpe nazoyebisa pasteur Moïse, biso tosaleli promotion awa, wa annonce, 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 annonce. Tomoni pasteur ake na baéglise wana nde baéglise ya minene. Biso ba biso mpe yaka kopambola mpe biso, ya kopesa mpe biso ata mbote. Papa Mike, boya, tokozala wana na stade Martyr lisusu. Le 27 juillet, je sais que Dieu aza na rendez-vous et la gloire de Dieu ekozala partage. Et puis ba rencontre ya bongo eyepambola Nzambe. Et puis yebaka ke esalami na temps nini, mboka etraverse temps moko boye, fallait esalama jour J. C'était Nzambe azalaki na contrôle ya makambo wana. Pour moi particulièrement, je peux dire, l'entrée ya pasteur eza koengage pasteur parce que aza artiste. Fallait aprésente biso image moko oyo ye aprésentaki biso. Batraité d'un païen, pas prophète mosusu. Personnellement, nasengeli bango bolimbisi, nayebi Nzambe alimbisa bango, parce que oyo biso lelo toza awa, on a eu le temps ya kosouffrir na mosala ya Nzambe. Mais je vous assure que lelo Nzambe osala grâce. Nalobaka boye: est ce que kozala chrétien eza synonyme ya kozala pauvre? Soki lelo ozosouffrir, oza na pantalon malamu te, nde oza chrétien? Soki lelo Nzambe asali yo grâce, obandi kopambola, obandi komona miete, obandi kozala mona na niveau moko, standing moko ya bien, baqualifie yo directement: aza moto ya bamagie, aza moto ya bascience, ainsi de suite. Sikoyo tanti ntango balekaka wana, ntango balekaka na baémission wana, sans le savoir ke batombolaka nde nkombo ya diable wana. Parce que moi, je dis souvent, Simon le magicien faisait les miracles, mais Philippe prêchait Jésus-Christ. Et quand Philippe prêchait, Philippe atikala koinsulte te ke baparole oyo to mpe miracle oyo Simon azali kosala. Donc Philippe aoteya kaka, mais Simon azosala bamiracle, bato baobika. Mais arrivé un moment, Philippe aocontinue koteya, Simon aye kocroire maintenant na parole oyo Philippe ande koteya. Cela veut dire quoi? Prêchons Jésus. Totikela Yesu esika na ye. Totika kokende kobanda koluka, kobanda komona kaka bandoki nsima ya bato, mais totombola kaka Nzambe. Si réellement otala boye, bato baoloba bongwa, ozoloba moto aza na kisi, mais oza na eloko te, seke kisi yango eleki Nzambe. Tozobimisa bato oyo aza boye, aza boye, aza moto ya science, ainsi de suite, mais sans le savoir que biso tozosalela Nzambe. Siko oza nini? Si réellement Dieu est vivant, prions que Dieu apambola biso. Tika bango na ngambu na bango, biso totia évangile ya Christ. Jésus Christ ye moko azalaka na makoki ya koconvaincre mitema ya révérend étant bao baza dans les magies, bakorejoindre Jésus si réellement baza dans les magies. Mais moi particulièrement, j'avais béni Dieu. Je sais que si nalobaka boye, soki nasalaki erreur, nabimaki na libumu ya mama aza ndoki, mais na libumu ya mama aza ndoki, Dieu a fait grâce, je suis serviteur de Dieu. Na libumu ya papa aza ndoki, Dieu a fait grâce, je suis serviteur de Dieu. Si réellement barencontre wana nyonso, le diable aza dedans, moi je prie, parce que baprésente na nkombo ya Nzambe na première position. Lokola nkombo ya Nzambe eza na première position, là Dieu nde azalaki au-dessus. Oyo nyonso eza na se ezalaki ya kobombama wana, là engagé kaka bakolo nango. Mais moi, je crois que nkombo ya Nzambe nde etombama. Aujourd'hui, bakoma ko mpona babenga moto peut-être aza ndoki to aza asalelaka moto, asalelaka Nzambe na ndenge asolo te, ezalaka par rapport ya baacte to babiloko moto azopose. Kotala pasteur Moïse Mbi aujourd'hui na kotala pasteur Mike Kalamba, parce qu'aujourd'hui ekomi bongo, bato bongo boloba mingi pasteur Mike koto pasteur Moïse Mbi. Donc bakotisi ki groupe moko boye, donc koto bagaulois, koto bawarrior. Est ce que bokabwani, nabenga yango bongo, na bokabwani, et que non, na ngambo oyo bato basala bango balingaka pasteur Moïse Mbiye, ngambo bango balingaka pasteur Mike Kalambay. So oke na ngambo, olobi bolamu ya pasteur Moïse Mbiye, ecréer problème. So oke na ngambo ya pasteur Moïse Mbiye, olobi bolamu ya pasteur Mike Kalambay, ecréer problème. Badivergence wana na ndenge ya mabe, donc baguerre d'esprit wana, peut-être na ndenge ya ndenge oyo tobandaki komona Wera na JB, ekoti na kibonzambe yango te, kosala ke non, baqualifie bango, baqualifie peut-être babiloko bakosala ezalaka no te ya bato ba peut-être, entre guillemets, bato basimba kisi, bato ya soloka. Merci beaucoup. Je pense que par là, je voulais un peu expliquer moke koloba nalandaki bango dernièrement pour sentir de part et d'autre baoloba baka na problème te. Wana na bamaloba. Bango bazoloba. Na bamaloba. Baloba na bango. Et parce que moi, j'ai fait l'effort premièrement ya kokroire na oyo moto azoloba, parce que moi aussi particulièrement, il y a d'autres choses nalobaka, ça vient euti na ngai nazoloba. Mais na contexte ya koloba baoyo bato ya pasteur Moïse, c'est que on devait savoir, dans la vie, chacun aza na préférence na ye. Naturellement, tantôt moto moko akoloba bi ke ngai nalingaka na ngai kolia pondu ya madesu, mosusu akoloba bi ngai pondu ya madesu nalia yango esala ngai libumu mpasi, nazalaka allergique nango. C'est de même na kati ya musique. Lelo. À part nanu kozala baserviteur, bapasteur responsable ya baéglise bazali, ce sont des chantres, ce sont des musiciens oyo babetaka musique na bango. Et chacun na bango aza na mwa moto na moto akoki koloba ke non, ngai na préféraka na ngai pasteur Moïse. Mais ya mabe ezali terrain oyo bato baolinga bamema bango nde ezocréer sikoyo ke baréalité wana ekoma. Donc terrain oyo bato bazomema bango nde ezomema lokola, emema lokola mwa concurrence moko boye ya bien mpena te. Ezokende vraiment mwa bien te. Mais néanmoins, personnellement, je peux dire que non, eza mpena lisumu te. Soki nde naza na plateau boye, nayebi sûr que non, moi, ma préférence, je préfère beaucoup nayoka liteya ya Aba Isaac par exemple. Je salue mon père Aba Isaac, nayoka Aba Isaac par exemple. Mais moto mosusu akoloba bi que non, moi, je préfère souvent nayoka pasteur Claude Kabundu Walesa. Je suis notre père, je salue aussi papa place azali. Donc chacun de nous aza na préférence na ye. Mais le problème, préférence oui, mais bango to bakokumisa nkombo ya Nzambe ndeni moto komi bango koto Maeka, pasteur Maeka Mai kokumisa Nzambe, koto mpe pasteur Moïse Mbie kokumisa Nzambe, ko préférence ekokóma na ngambu nini? Merci. Préférence ezalaka, eyaka kokóma par rapport ya ba, nakoki koloba, bacomposition. Moi, je peux te dire que non, eya arrivé na album moko, eza na banzembo moko nazalaka so na yo yoka yango, epambolaka nga makasi. E nakoki kozwa lokola banzembo moko ya papa moko aza papa ya kala, papa Nsenga, mpe à son âme, je crois, ayemba banzembo bomoko, tozala bomoko, tokabwana te, baso tomibatela, elembo tozali elembo. Donc ce sont des chansons oyo soki oyoka yango na baépoque wana, même ata lelo so natia yango, epambolaka nga. Eza lokola banzembo lokola ya ba nakoki kociter bapasteur Moïse. Okoyoka boye, eza na place moko boye, moto atombe na circonstance moko boye, aotraverse nzembo wana, ye lokola efortifie ye, nzembo wana ye lokola neti ye kopesa ye assurance moko boye na batemps azotraverse. Et à ce moment là moto akomaka na préférence na ye par rapport ya thème, par rapport ya chanson oyo ebimi na temps wana. Nde par là ozomona tantôt moto aza na tendance ya bino, je suis béni en deux fois ya koyoka prédication te, mais ya koyoka nzembo wana ya ndeko tel tel tel, yango azalaka préférence na nga. Donc c'est dans ce sens. Mais soki peut-être aujourd'hui, parce que bango nde baza bato, fallait basangisa les deux camps, moto aye na camp, basangisi bango ensemble, mais komona kena te, bakocontinue toujours na bongo. Soki koproduire conseil na moko moko, koloba nini na pasteur Moïse Mbie? Napambolaki Nzambe déjà. Nayokaki pasteur Mike alobi que, et par la grâce de Dieu, un concert ya le 27 eza mpona bato nyonso. Et alobaki, nalandaki. Pasteur Jordan alobaki wana eza maloba. L'invitation ya pasteur Moïse ekozala. Wana eza maloba. Vous savez quoi, pour mettre fin na biloko oyo, esengela kaka ke bamona kaka ke lobi Wera na JB batia biso na se, malgré babilo mosusu ezoningi ya, me batia biso na se ya koloba ke biso tobebana na bandeko, tobebana na bafamille kolamba basola bawenge. Mais toyaki kocomprendre ke ntongo bango mibale batie na se, ekomi oyo akei, bakutani, bato eza na concert pa visite ye, ezalaki temps oyo. Quant à se beno koloba ye na pasteur Moïse Mbiye comme concert okoproduire tant que? Na kosenga na pasteur Moïse Mbiye, aza oyo mpe nalingaka mingi, c'est un père oyo na préféraka mpe mingi. Et soki vraiment réellement, non, koleka pasteur Mike te, nalobi na préféraka ye mingi. Donc na pasteur Mike mpe aza préférence na nga, mais na préféraka mpe pasteur Moïse. Ya Moïse Mbiye eza mingi. Koleka te, mais na préféraka bango nyonso mingi. Ah, Ok, soki réellement, comme le pasteur Mike alobi que invitation ezali, so ekomeli yo vraiment, na osenga na ye ata koaccompagne yo, tozala biso nyonso na stade Martyr le 27 juillet. C'est ça ce que je peux dire à pasteur. Bon, oyo conseil ezaka ke te aya na Martyr? Pardon? Conseil okopesa ezaka ke aya na Martyr? Lokola pasteur Mike alobaki invitation na ye ezali, na osepelake soki même mpe esengi basala yango avant concert, ye so akozala lisusu akomata. So mpe tomoni video moko esalami avant concert ya motivation, ye so akomata kaka, ekozala malamu. 12 ekoti na mama Nzambe, me Nzambe kita ozwa biso kaka tokende. Pasteur prophète Jordan, nayambi ozali moko ya baprophète, bato ebele so natie émission babengaka nga par rapport na mosala ya Nzambe osalelaka lolenge esengeli. Touti koperdre Mama Blanche, oyo azali bongo moko ya oyo azali mwasi ya mosala ya Nzambe, pasteur Marcelo. Toutaki mpe koperdre pasteur Baruti, donc moi-même j'étais à l'église Tabernacle, Baruti Tabernacle na Lemba. En tout cas, merci beaucoup na bamama ya Tabernacle na Lemba, boyambaki ngai tellement bien. Mais avant wana to après wana, tomonaki prophète Denis Lesi koloba ete deux personnes bakokufa: moko akozala mosala ya Nzambe, moko akozala mwasi ya mosala ya Nzambe. Et aujourd'hui tomoni pasteur Baruti akufi, mosala ya Nzambe ayebana, pasteur Baruti akenda sango. Tomoni mpe moko pasteur Marcelo ti koperdre mwasi na ye, Mama Blanche. Na yango toloba nini? Est-ce que aujourd'hui prophète Denis Lesi azali moko ya oyo kana te Congo mpe toyei kotiela motema par rapport à baprophétie na ye oyo ekomi kokokisama? Merci. Premièrement, na tozosouhaiter toujours mes condoléances na famille Corps de Christ et en particulier na famille ya papa na biso Baruti ainsi que la famille ya papa na biso Marcelo. Marcelo. Et vous savez bien que moi, je vous avais dit que premièrement, na début nalobi émission na biso ezala trop spirituel te. Tozoyoka, en tout cas nga mpena nazoyoka. Intelligence et pour que aimer ma vie. Et vous savez bien que moi personnellement, si même nayara boye, nalobaka sincèrement, je crains rien, je crains que Jésus. C'est lui qui est maître de temps et de circonstances. Amen. Et nalobaka lelo na Congo ekomi soki olobi vérité, bato moko bakuti na terrain, babandi koluka baerreur na yo. Mais ngai nalobaka boye: Paul, hein, soki kotangi Bible, Paul azalaki chrétien te, abandaki komaltraiter bachrétien. Mais de fait que Paul aye kocroire na Christ, bato nyonso baconjugaka vie na passé bazali na eloko te. Nazalaka na mutu nabangaka te, mais je préfère dire la vérité, mais avec beaucoup, beaucoup, beaucoup d'attention pour que émission naza na batelefone. Omoni awa naza na petite fille nango Franel, je salue ma fille. Ye vini ezaka internet. Sikoyo elle a 2 ans, na le novembre aototaliser 3 ans. Aza mpe na intelligence moko développé. Maintenant mwana olandanga papa, amona ke non, papa aleki na émission, azo aosala babétise moko bi, azoloba makambo moko boye eza na sens te. E napesi éducation moko ya malamu na mwana nga te. Et puis mwana amoni ke papa azalaki na plateau ya émission na papa Enoch, azalaki mpe boga, mais asali émission, papa azo cracher sur bapapa moko boye. Alors naza mpe papa ya bana ebele. Je pense que ye omoni ke même liboso na yo awa eza na bana ebele baye koassister parce que bayebaki ke toza na émission. Donc il faut topesa éducation malamu. Le pasteur Denis Lesi, c'est un père oyo moi personnellement je dis bacrachaka te likolo ya bakolo. C'est ça l'éducation. Donc mais tokoloba toujours peut-être vérité soki makambo esengeli toloba vérité. S'il faut dire la vérité, on va dire la vérité. Mais ce que je peux te dire, c'est quoi? Kobanda na yo eza dia kobanga te. Non, nayebi so très bien. Nayebi soki nakobanga eloko te. Ok, tozoyoka en tout cas. Nakobanga eloko te, mais na mokanda na Jérémie chapitre 6 verset 16, Jérémie azoloba, alobi boye: se renseigner sur les anciennes pistes. Cela veut dire soki tolingi tokóma, on doit aussi vérifier banani balekaki liboso. On doit croire aussi na bapiste wana. Donc ça dit, parmi bapiste prophétique dans notre pays, moi personnellement nazalaka na barespect, na baconsidération na papa wana. Personnellement là, ça ne m'engage que moi. Napesaka ye barespect na ye, napesaka ye baconsidération na ye, parce que je me souviens à l'époque, moi je suis né à Maluku, je suis grandi à Maluku, ntango papa azosala baémission kotiaka mai likolo ya bakopo, biso toya bato tobika moko mosusu fièvre ya kosakana te. Ma mère à l'époque, Mama Marie ezalaka senga, azwi mai, kopo mai, atia likolo ya mai na me elobi ke fièvre ekende. Donc c'est à dire le problème avec David, hein? David, il faut abeta kaka harpe. David aobetaka harpe, mais David akoloba te mabe mpona Saoul ou akoloba te soki ndenge nini. Mais moi je crois, dans ce pays, il est un père, il est prophète. Il a dit ce que Dieu lui avait montré et. Nzambe amemi yango na ndenge oyo amemeli, parce que c'est lui le maître des temps et des circonstances. Et on a béni Dieu parce que le prophète avait dit ça avant. Avait dit ça avant. Mais le problème en est la Bible dit ceci: ne méprisez pas la prophétie, mais examinez-les. Donc, que chacun de nous examine si la prophétie source. Donc, quand la Bible dit que examiner, il faut toluka toyeba source prophétique wana. Euti wapi? Si ça vient de Dieu, gloire à Dieu. Et pas na euti wapi pona yo? Particulièrement, ça ne m'engage que moi, personnellement. Mais j'ai béni premièrement Dieu parce que approuvé eloko ebimi na monoko mosali na ye et s'accomplit. C'est-à-dire, lokola alobaki yango na kombo ya Nzambe, gloire à Dieu. Donc Nzambe azwa kaka lokumu na nyonso. Nakotala nyonso tu aujourd'hui oyo tokomona epa prophète Denis Lessie, kosala banzembo, koyemba bato, kobinisa badanseuse na banzembo na ye. Parce que tomoni video akebwa atutani soki bamito baloba bakote bamasanga. Il y a tellement de choses oyo ezoleka par rapport ya nkombo ya prophète Denis Lessie. Tobengaka, toloba nini? Tokokotele kaka mpoza moko ya badisciple na ye? Non, naza moko badisciple na ye te, parce que nalobi no kaka ke tozwi ebele. Moi nalobaka ya malamu, nazwaka ya mabe na kotika. Ya mabe nini otika ya pa na ye? Non, pa na ye te. Nalobi na éducation. Biso bateya biso, tu peux pas être toujours éduqué pa ya tata na yo mpe ya mama na yo. Mama nyonso aza mama, papa nyonso aza papa. Donc c'est à dire, en réalité, lokola mwana oyo nano nazali mwana, soki na bandi komona papa wana aza papa na bango, eza temps oyo tantôt nakoki komanquer un plus epai ya papa wana oyo akokaki kosungaka. Et je peux dire que nde nauti korépondre awa, c'est lui qui est mieux placé ya koexpliquer biso mwa batotalité ya bamakambo wana ya baréalité, eza pasteur, parce que nalandaki l'autre fois, alobi ye aza arche Noé. Na kati ya arche, tout le monde des fois kota. Donc eza manière na ye, aza lokola batoma Polo babandaki kokende bisika bato bamelaka masanga, mais azokende mpe esika bahotel, azokende partout wana pour que aramener. Na ndenge aosalela yango, eza normal? Lolenge azosalela, c'est lui avec Dieu par rapport. Non, mais nga na posé ce nayambi yo prophète, na posé question na ndenge ye azosalela. Nalobi boye, si c'est moi, nakoki kokende na ndenge wana te, parce que eza appel na nga te. Donc chacun de nous aza na appel na ye, chacun de nous aza na manière oyo Nzambe apesi ye message ya kopesela. Donc soki message wana azwaki opa na Nzambe ezokende na manière wana, ngai na yo tokoki kojuger mpe tokoki kopenser, tokoki koqualifier, mais tokozala nde na problème makasi na moto apesaki ye mandat wana. Mais si eza yango te, moto oyo apesaka bato mandat ayebi ndenge nini na kosisa na ye, ezala malamu mingi. Donc c'est un peu ça. Makengo, ah là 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 là, ah, nazo épargne na makambo ebele, nazo épargne en tout cas na makambo ebele. Prophète Jordan. Makambo. Non, mais même pas, nalobi kaka na épargne yo, nazo koépargne yo mpona mama makambo mosusu. Que Jésus akoépargne nga mpe na makambo wana. Exactement. Ah bon, tobanda surtout na prière. Rassure-toi que Jésus akoépargne nga vraiment na makambo wana. Après prophétie ya pasteur Denis Lessie, bon, Jésus a épargné yo kaka. A épargné nga vraiment. Pour ah Seigneur Jésus, épargné la prophète Jordan, parce que après prophétie ya prophète Denis Lessie, tomoni Mama Blanche. Nalinga mpe nayoka wata mpona 3 minutes par rapport à sujet oyo, parce que ezodéranger bachrétien, ezodéranger bacorps du Christ nyonso. Tomoni prophète Denis aye koclarifier en tout cas prophétie na ye par rapport à Mama Blanche wana. Prophète Denis, moto nauti olanda ye, alobi ke non, pasteur Marcelin ye mo moto atie mwasi na ye na erreur, kotika mwasi na ye oyo wapi aza pasteur, aza mosala ya Nzambe, kotika mwasi na ye bakende kosala ye baopération ya nzoto pour que mama azonga mwa elenge. Ke non, mosala ya Nzambe oyi kocorriger Nzambe te, ndeni yo kotinda mwasi na yo asala bongo, yango ememi Mama Blanche aujourd'hui na wana, selon badire ya prophète Denis Lessie. Alors koyoka bongo, na informé yo, peut-être oza informé te, nga na informé yo. Koyoka bongo. Par rapport ya liwa ya Mama Blanche et que prophète Denis Lessie asaleli yango baanalyse bongo, est ce que makambo alobi aza na faute to mpe aza na mwa raison na ye? Merci beaucoup. Je pense que nazo. Ah, na okata ote na otiko pena. Nazo répondre question. Oyo pesinga. Vous savez, otuna nga na début, olobi eloko nini église ya Congo ememeli Congo. Église ya Congo ememeli Congo ba tout pe bakomi ba incrédule à cause ya église ya Congo. Lorsqu'on parle de l'église, on voit premièrement, ce sont des hommes de Dieu. Lelo respect ya sacré eza te. Ok. Imak Makengo. Respect ya sacré eza te. Et je peux dire quelque chose oyo bamikolo, bapapa oyo boza établi lokola bapapa na mboka na biso, bosunga biso. Raison pour laquelle on a lancé même appel na cabinet ya chef de l'État avec beaucoup de respect. Na entraîné na message moko ya présidence, ça fait longtemps. Et biso toluka mbongo te. Moi, je suis pas là pour na kolukaka mbongo. Nzambe asalaka biso grâce, mon frère, na balolengi na ye. Wana ba message awa ya Nzambe, même pour aider notre pays ezwa ta mwa kimia. Au lieu de penser sur ça, tozozanga nde bamoyen nini okomisa bamessage ebele. Ok, bapiste claire oyo je peux te dire que ekomema kimia na Est ya Congo, ekokomema ke gouvernement oyo eza installé ya Mama Judith ezwa mpe lumière. Vous savez, epesa mpasi komona baémission ebele ezosalama, tozomona apport image ya grandeur ya mboka na biso. Lelo Congo ezozala, ezokóma na nsima à cause ya basortie médiatique ebele, même ya bascène na Nzambe. Plusieurs, même en Europe, bato ebele bapengwi, baozala so na confiance na biso bascène na Nzambe te à cause kaka ya basortie médiatique na biso. Mpo na nini? Un, entre nous tozo se respecter te. Donc force ya sacré eza te. Or premièrement, moi, il faut na croire na yo, yo mpe faut croire na nga. Mais soki yo bandi ocroire ke eloko oyo yo si okonga na nsimi na loboko oyo eza invitation te, eza eloko mosusu, déjà tolongoli force ya sacré. De respect entre des humains nde toza nano boye. Respect kaka entre nous eza eloko elongwa na Congo. Par là, on voit que na Congo maladie moko ekoma. Donc vie privée ezalaka lisusu te. Donc nakokota na nga na vie na yo kaka lelo na bandi oluka nayeba yo ozalaka ndenge nini, nayeba osalaka ndenge nini. C'est ça ce qui tue l'église de mon pays, c'est ça ce qui tue l'église. Lelo eza na problème, eza koza biloko wana. Bapapa faut basunga biso ya koyeba nanu bango moko kose respecter et puis barespecte biso. E tozoboya nini? Eloko même na koloba, soki Nzambe asali biso grâce, tokosenga na mokonzi ya mboka apréserve génération oyo toza lelo, oyo tokoti bamanki oyo na te, oyo toke koluka ba mpe ozala bato ya ba deux fois te, papa papa te. Yesu faut protéger biso, bango mpe baprotéger biso. Donc c'est à dire bapesa biso ata identité moko boye, bapesa biso ata plateforme moko boye. Je suis aussi président d'une grande plateforme CPP. Tokolobela na so. Oyo toza baéglise ebele déjà oyo nazo coordonné. Et pour te dire que non, tozoboya mpo tolandaki batata, tomoni ke baza koenseigner biso te, tu vois, parce que nauti kolanda même pasteur évangéliste Roger Baka. Nalandi ye, il y avait des choses alobaki oyo nakoloba amen. Alobi mpo na likambo ya liwa ya Mama Blanche ke non, papa exposaki mama trop, tout, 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 tout. Par rapport ya baconteste, alobaki azalaki dans les bons. En quelque sorte nakoki kopesa raison. Mais namoni place moko batuni pasteur mutuna, balobi: est ce que na Congo kokozala na pasteur lokola pasteur Kiziamina? Alobi c'est un homme intelligent, lokola pasteur Patrice Ngoi Mosoko. Pasteur, papa Patrice aza yaya na ye. Mais landa manière ya korépliquer. Vous savez que lelo okoki kotondisa na Congo, ekomi soka motu azwi baverset biblique ebele, alongoli respect na baene, alongoli respect na baninga. Okozala na baécriture, Bible ezoyebisa biso te tokóma baimpoli. Bible ezoyebisa biso te nalongolake nayebake te oyo aza leki na nga, nayebake oyo aza yaya. Non, même lisez bien la Bible, même apôtre Paul aye nsima ya bantoma ebele, même apôtre Pierre, il fit avant apôtre Paul. Mais landa badiscours ya Paul, entre Paul na Pierre, et en même temps Paul parle, aza toujours na reconnaissance ya doyen, azoyeba toujours ke non, oyo aza yaya. Donc c'est dit, ntango tozobima to ya koloba, toyebaka te oyo akoki kozala leki. Oyo akoki kozala yaya, mais ntango yo mpe yaya ozoya koloba mpe, ntango yo mpe ozobengama, oza icône, ozoya koloba, ntango yo mpe leki ozoya koloba, faut oyeba ozoloba liboso ya banani. Même nde nazoloba awa, nazoko se réserver parce que il y a certaines choses, je te dis, mon frère, nakolobela yango boye te, nakolobela yango na miso ya bato te. Prenons ke Nzambe atalisi nga clair ke mwana avandi liboso autosala avortement. Soki natelemi en plein air na bato, nalobi oti osala avortement, oyebi kaka kowanga na lisakoli na ngai ebimi lokuta. Mais si je le fais en cachette entre nga na ye, Dieu m'a dit ça, Dieu m'a dit ça, Dieu m'a dit, akozala na facilité ya koavouer que papa, oui, likambo wana nasalaki boye parce que nasalaki yango place ya biso mibale. C'est ça ce qui tue. Est-ce que, qu'est-ce qui prouve? Est-ce que so balobi batuna bato tu oyo baosala baémission, même basali baémission na internet, nayobi nayoki mpasi na mawa. Et puis nakosenga na bakonzi ya mboka bameka kotia mwa barèglement moko boye ekoveiller mpona balive oyo ezosalama par-ci par là. Nayebi te so bakoki koluka ndenge nini, méthode nini, parce que lelo na Congo, nayebi si yo, mon frère, vie privée ezalaka lisusu te. Donc mboka na biso, vie privée eza te. Soki na bino nabanda kolandela lelo, na banda olandela, soki olobi banda kolandelanga lelo, banda olandelanga, ça n'a pas, donc eza na sens te, ezobénir te. Yango omoni mboka na biso ezokɔta na bachaos. Et ce que je peux demander na président de la République, na kosenga na eloko moko, omoni bapasteur nyonso tolekaleka oyo, akangela biso pendant une semaine na stade de Martyr, ezanga offrande, apesa mbongo te. Demande ya liboso, omoni, so nake na message Nzambe apesa yanga mpona mboka, so nasilisi eloko na osenga na président, yango wana bapréparé tokota stade de Martyr, tous les églises, tous les pasteurs nyonso, église na kini awa, tokangama na stade, tobondela mpona Est sans rien manger pendant une semaine. Bamisusu bakufa kuna. C'est-à-dire par là na sukisa koloba. Okimanga na motuna na ngai te. Par rapport na kimi te, nalobi ke liwa eza domaine réservé ya Nzambe. Si Dieu a permis que sa servante akufa, c'est seulement Dieu nde ayebi. Est-ce que makambo balobi baza sûr nango? Makambo balobi, bavérifier, baza na bainformation nango sûr? Ezolobisa parce que mutu na mutu, nayebisa yo, bainformation nyonso bazwaka, bakitaka na baterrain, bakendaka kozwa, wana eza bainformation te. Là, je te dis franc. Et puis moi, je dis ceci: et tant que prophète oyo nazali, jamais nakoki kozala na baformateur, parce qu'en quelque sorte contrediraka bamankioniste, mais sans les avoir naolanda, sans le savoir que il y a d'autres pasteurs baojouer kaka bamaki. Ntango oyebisi nga ke, par exemple, obandi okitisa bato, ozwa bainformation ya mutu, parce que moi, je peux dire ceci: soki ndenge olobi, naoloba, naorépondre ndenge olobi. Soki ndenge olobi ke prophète apesaki prophétie de la part de l'Éternel, nalobi gloire à Dieu. Mais par rapport à ce que ya liwa, après asali baanalyse na ye. Ndenge naoloba, naorépondre kaka ndenge olobi. Ndenge kaka oyo olobi ke pasteur alobi, apesi badétail ya liwa, c'est que wana ekomi bainformation azwi. Yango nalobi boye: et tant que prophète de l'Éternel, moi, je suis pas disponible ya kokende kozwaka bainformation na cité mpo na ya koprouver bien, nakola yango na message ya Nzambe lana. Mais prophète Denis asali mabe komema yango na TV? Je peux dire non, naza d'accord nango te. Naza franc wana, na koloba clair, nakoki kosepela nango te. Eza, oyebi, kokufela, ndeko na nga, kokufela eza facile te. Na temps oyo tozali, bato nyonso baosala bamessage, baosala baémission mpo na koluka koyeba bia, koluka kofaire voir ke liwa esali boye, mama ke asali boye, eyosala nga mpasi na motema, parce que c'est le temps de consoler notre papa, notre pasteur, à la place de passer pour dire de n'importe quoi. Eza temps oyo esengelaki tozala place na ye, parce que abungisi moto oyo azalaki cher mpo na ye. Vous savez, bato bayele basakalaka na bolingo, bayebi la force de l'amour te. Tantôt mpo ekomeli ye pasi, oyo ekomeli ndeko, ntango oyebi biso nayoka pasi, omona kaka azoyoka pasi, mais ozokóma place oyo azwaki te, place oyo Job akomaki. Bato ebele bateyaka yango, mais non, bakóma yango te. Mais moi teke, parce que le jour pasteur Denis Lesi mpe akosala yango, peut-être mpona a koyebisa bato mosusu kango te, bokenda kosala biloko wana te. Prenons, nayebi so boye, pasteur Denis Lesi, ntango abungisaki yaya, naza mpena na terrain wana te. Tant aleli, ezalaki na journaliste moko asalaki émission oyo auti kokufa, la fille auti kokufa wana. Olandaki sortie ya pasteur, ezalaka ndenge? Alobelaki mabe. Ah, pourquoi? Douleur oyo azalaki nango, il a dit que soki lelo naza na yambi Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi, eza cause ya patriarche wana ya grand frère, parce que c'est un homme oyo apeya prix mponga nazala. C'est-à-dire douleur oyo pasteur Maxwell aza nango sikoyo, eza tant tosala bamakambo nyonso tosala te. Selon moi, je suis pas content si réellement ndenge otuni nga question, parce que papa Denis Lessie alobaki ndenge wana, il est mon père, aza papa na kati ya Congo. Nakoloba na nkombo ya Yesu ke papa, en tout cas tolingi yo mingi, tozorespecte yo mingi, toyebi oyo ozali, eza eloko tokoki kosala na ntango te. Et je suis contre même bava nyonso ya balive ezosalama awa. Moto moko établi bino te pour juger la mort, eza domaine privé ya Nzambe. Moi, je crois que maman azalaki dérangé, ezala ndenge wana. Moi, je bénis Dieu parce que Dieu avait prévu que maman aleka na nzela wana. Si c'était pas la volonté de Dieu, Nzambe alingaki kopermettre te. C'est-à-dire que Dieu aza na contrôle ya nyonso. Et prière na ngai eza ke Nzambe afortifie notre papa, afortifie mpe bana wana nyonso, afortifie église ya Congo, parce que même baprédication ya mama epambola bacouple na biso, epambola mpe bababota ebele. Et ce que moi je peux dire par là eza que totika kosala baémission bien, kotika koya kobimisaka bamakambo mosusu oyo toza nango vraiment na information te. Oneti ngai nalobaka sincèrement boye, naa na ngai na mbongo te. Soki oleki na télévision, olobi likambo na ngai moko boye na ndenge ya bien te, en tout cas okolakisa nga yango, olakisa nga yango. Oui, to soki olobi likambo na ngai moko boye, oza na précision nango te, en tout cas okolakisa nango yango, olakisa nga yango vraiment, na kosunga yo, olakisa nga yango. Donc naza vraiment bongo. Okosouhaite mpe keno te pasteur Marcelo akende ngo mpe na ndenge olinga mpe bene esalakisa yango? Non, nakosouhaite te, nakosouhaite te. Nayebi mpe ke papa Marcelo akosala yango te. Mais nalobi kaka ke ntango tozoleka boye, il faut nazala na soubassement, et puis émission na nga eza na bolingo. Et puis émission na nga, nayeba kaka ke te eza bana na nga église te bato bakotala nga, eza monde entier. Eza na lelo nakoyebisa yo ke même baautorité ya mboka na biso baorespecte biso basali na Nzambe te, à cause kaka ya baguerre na biso moko. Mais yo, ntango yo ozoluka otire nga, nga na omata, la compassion ezotongama. Donc temple moko impeccable, la compassion ezotongama. Mais nga naleki na émission pour critiquer la compassion. Cité Bethel ekoma VIP, hein? Mais nga naleki mpona critiquer Cité Bethel, tu vois? Prophète donc, Jordan, tokomi bongo na suka. Deux petites questions avant que to se séparer na yo. Soki ke no te prophète Denis Lessi, pasteur Moïse Mbiye, pasteur Kiziamina, pasteur Soni Kafuta, pasteur Mike Kalambai, eke bango tout baza na église na yo, moto ozokamba, okabola ya bango badépartement na kati église. Moïse Mbiye, okopesa département nini? Nakopesa ye azala organisateur, parce qu'il sait bien faire les choses. Ebongo pasteur Mike Kalambai? Pasteur Mike Kalambai, nakoki kopesa ye azala ata na département logistique wana, oloba na département. Na badépartement, je précise bien. Pasteur Soni Kafuta? Papa Soni Kafuta, nakoki kotia ye na département ya, akozala coordonnateur. Coordonnateur. Il sait bien faire des choses. Frère Pichu Mwanza? Ah, frère Pichu Mwanza, nakotia ye na département social. Ya social. Oyo akoki mpona alelisaka kaka bato, akonsolaka bato bien. Ebongo prophète Denis Lessie, otia na département? Na otia na département évangélisation. Département évangélisation, ah. Prophète Nehema Sikatenda? Papa Nehema Sikatenda, ye nakotia ye na département ya intercession. Intercession. Ah, pour clôturer, papa Marcelo Tunasi? Papa Marcelo Tunasi, nakokotia ye na département ya mobilisation, suivi de l'église, donc bagagneur d'âme. Ouais. Est-ce que nous avons un président chrétien? Oui. Un chrétien peut recevoir des hommes occultes na kati ya bureau na ye? Et tant que président de la République, Oyo azali aza président ya mboka mobimba. Et sur le plan spirituel, il est chrétien, mais sur le plan physique, aza président. Il était obligé, selon ba nakoki koloba nini, selon ba institution ya mboka na biso, il fallait ayamba bango lokola azalaki investi en tant que président. Kozala président eza koôter motu christianisme na nzoto? Non. Mesdames et messieurs, tokomi na suka ya émission na biso avec prophète Jordan Ezara. Votre mot de la fin. Vraiment, otiki nga mabe, wani otiki nga bongo. Tokomi na suka, prophète. Vraiment, merci beaucoup. Et ça fait partie aussi na bamessage na nga. Exactement. Question na yo, place okosuka yango, nalobi tolekaka na message te mpo toloba. Eza na makambo ebele Nzambe azoloba mpona présidence. Tosenga na mokonzi ya mboka, soki ata ye te, atindeli biso ata soda na ye moko, aya kaka koyoka biso, ou soit biso tokende toyoka. Tosengi mbongo te, audience ezanga mbongo, mais topesa oracle ya Nzambe. Et puis prophétie ya Nzambe ezalaka na badirectif. Ça pourrait bénir notre pays, mettre fin. Papa, so tozwi ka décision obondela une semaine na basali na Nzambe oyo baza na Congo, babanga Nzambe, bitumba na Est ekosila, dollar oyo ekokita et social ekozala changer. Merci. Mo na nga suka ezali na bénir mokili mobimba balandi biso, bandeko nyonso balandi biso na poto. C'est moi, votre humble serviteur, le prophète Jordan Ezara Senga. Je suis conducteur visionnaire de l'église prophétique La Pierre Angulaire. Toza na pompage na Mbudi, na pompage na Mbinza awa. E bolandi biso partout, bozali na poto, bozali na Kinshasa, partout bozali, toza wana mpona bino. Prophète ayambaka chaque mardi et de 9h30 à 13h30. Toyambaka sans kosenga quelque chose, sans osomba fiche, non. Et prophète intervenaka na batemps nyonso osengeli intervenir. Ozali na libanda mboka, obengi biso na numéro oyo, je pense que bakoaffiche yango, natangaki déjà, na détaillaki déjà. Baotya wana se wana. Yango wana, obengi biso, eza WhatsApp na nga, okota contact na biso. Problème nyonso oza nango, nous sommes là pour vous. Et tozoloba lisusu, toza na plateforme na biso et CPP, Christ au centre prophétique. Eza plateforme oyo et daté longtemps. Je suis comme président ya plateforme, na saluer et bamembre nyonso ya plateforme: le prophète Bob Kutuna, le prophète Adam Timba, le prophète Chance Ndota ainsi que le pasteur Yannick, bamembre administratif ya plateforme. Nzambe apambola bino. Sans oublier activité spéciale toza nango du 25 au 29 juin. Donc tozanga te, Nzambe aozala na rendez-vous. Merci beaucoup, prophète Jordan J'avais Ezara. oublié de saluer ma femme, hein, de saluer maman Sharon, ma femme, que mon Dieu te bénisse, maman. Gloire à Dieu. Amen. Mesdames et messieurs, c'est par ici que nous bouclons cette émission. Alors, c'était là le prophète Jordan Ezara avec moi, Enoch Binta, votre journaliste d'investigation. Je m'en vais pour dire un grand merci comme ça. Il a travaillé avec moi aujourd'hui. Lui, c'est Imak Makengo à la réalisation. En tout cas, merci beaucoup de travailler en collaboration. Merci de donner ba image comme oyo esengeli. Merci, merci également à toi, Elo Baloukene, le King. Merci beaucoup. Big up à toi comme ça, Persila. Persila Poiti. Merci Persila Poiti. Daniela Batina. Merci à toi. Big up à toi aussi, le DG Espérant Kimwanga. Merci beaucoup le DG GL Binta, Rit Bode la patrona, ainsi que Vanessa Preti depuis sous DAF, sans oublier Maman Betty depuis Paris en tout cas. Maman Betty, merci beaucoup. Maman Betty Luku Ubanza, ainsi que Maman Karine Mukanda. Joyeux anniversaire comme ça à vous, ma maman chérie que j'aime beaucoup depuis Paris. Maman Fatou Ilunga, la reine sociale. Alors, quant à moi, je vous dis une fois de plus encore, bye chez vous. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de l'RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix 6-4 avenue Mafuata au quartier Basoko dans la commune d'Ngalima à Kinshasa.